Niveau oyebeli mbongo kuna eza niveau na nga te. Ezalaki niveau na nga te. Mbongo ebimi na l'État congolais parce que niveau ezalaki ya moyibi nde bayibi mbongo na matanga Lutumba Simaro. Comment ba musicien bosenga cachet ba 15 000 dollars mpo obeta na matanga? Eh? Papa, tika tika émission na yo. Mpo ezalaki opération Lutumba business. Ezwi ezwi. Oye na facteur lokuta eleki kaka. C'est pas possible. Na kiti tofanda faut agence. Oh. Na kiti ofanda omonaki c'est agence. Agence nde koluwa yango. Eh, le biso monsieur te pas luwa kiti te. Tant te pas luwa tant te. Ndeko na c'est malheureux ce pays. Faut lelo bibisa mo ebele. Oui. Esika bato ba s'agiter ntango basengi 1 million de dollars bamoni eza mbongo abia awa mbongo eza awa mbongo ezali batie comité moko élastique ndeko na ye aye na ndeko na ye ndeko na ye aye na noko na ye. Plus grave, arrêté esalamaki na bato oyo bayebaki arrêté ape arrêté babaki susu bato oyo ape arrêté. Ah bon? Mbongo tu basasi kosasa ngo, basasi kosasa ngo losama mwelo matanga Lutumba Simaro yali humiliation ya musicien congolais. Mais ebandi ndenge nini un journaliste, ba journaliste bakoma de ebi ke na report natali boye nga, mais impossible. Mamile yango DJ cortège nga, mais c'était monde à l'envers. Donc nga azalaki surveillé, basurveille mouvement nyonso tout. Mpo na nini? Bayebi yake ngai na kobomba bango kaka. Mpo yo olobaka mingi, obimisaka basecret ya kati, basecret mosusu babimisaka te, basecret professionnel. Il faut tolongwa na niveau soki eloko ya yo te, ya yo te. Koswana koswana, mon frère, otalaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café, omoni produit oyo esalami na Belgique, bazwi mayele na bango, batie nzoto ya na mwa mavwango, faiblesse sexuelle eza na kati nzoto, mpe de diabète oyo nga mavwanga na nzoto nango, nzoto ekota bikila ekoyide yo. Ozwi mai moko ya moto ya moke, otie na tasse, ofungoli mai moko tiède neti mwa chocolat moko boye, oya na mwa goût moko elengi boye, omeli. Ntango okomela, quelques minutes après opemi, osentir ke biloko elongwa na mokongo, ezonga malema, ozongi ndenge moto azalaka. Place baoteka Maxi Bio Café, okomona baoteka etu Max, ofungoli yango, okofi bango ndenge mwana amelaka libele ntango ekosila. Vas-y. Moi, solution na biso. Merci Bio Café. Ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya baproblème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Trouvez ces produits, une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Excellent fidèle internaute, merci de renouveler votre confiance et fidélité sur www.africainfo. Net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay, éparpillés à travers le monde. Aujourd'hui, bien sûr, nous allons faire bien, un bilan, si vous voulez bien, bien sûr des obsèques de notre papa Lutumba Simaro, parce que nous sommes très honorés aujourd'hui d'avoir l'un des membres du comité d'organisation de ces obsèques, au nom bien sûr de Chaka Congo, un artiste et bien sûr l'initiateur de l'ASBL, artiste en danger. Voilà, il est déjà avec nous. Il est au solo. Est-ce que ndenge bino bomonelaki ensemble, bien sûr, on a vu nous parce que tout le toujours ba émission na biso ezalaka interactive, donc ezobanda awa na plateau, ezosuka epa na bino ensemble to réfléchir est-ce que réellement par rapport à ba grands artistes nyonso toleli na mboka na biso, papa Lutumba akundami comme il se doit, ndenge tolingaki, comme il se devait, ndenge to balobaka toujours en français, est-ce que bozalaki très satisfait par rapport ya comité mosala oyo esali concernant bien sûr les obsèques de Lutumba Simaro Ndomanueno? Alors to retracer quelques lignes bien sûr avec le patron de l'ASBL, artiste en danger. Papa Chaka, bonjour. Bonjour. Qui m'est là? Oui, quand même marqué par cette Zara quand même. Ça passe, hein, c'est chaud que ça, hein, parce que c'est le mardi. Moi je vais qui fait déjà Nguma Lokito, Nguma Lokito. Ça c'est grand basé, ça peut être États-Unis vraiment. Les autres sont moins ébélés parce que Mambébé, le Wami Mambéa, tu sais que vous êtes Simaro. Que Dominique Momsaka à Londres, que Dominique Momsaka à Londres avec non papa. Je me dis bah qu'est-ce qui s'est passé? Parce que mon donc je me suis gâté parce que wawa tu es là ici le président de l'Imico. Hein, oyo vraiment Kolo Matanga, c'est le président qui est mort Mateta. Le président Umiko. Ye Kolo Matanga. Mais oyo, de tout la vérité, bah ça là qui net, mais on va dénoncer ça là émission là. Tout le monde qui yango, tout le monde qui yo au fouet au bien sûr avec le président bien sûr Verckys qui a mangana Mateta auto so pesa mbote ne seka zo tala biso. Tout le monde qui ozali toujours accompagner ko banda. Ba programme ndenge banda kiti koya ya corps na aéroport, boye. Jusqu'à ce que, même le dimanche, tout le monde qui est président était en larmes, là qui est. Alors, Chaka Congo, tout le monde a deux buts. Parce que na deux buts à Makambo, yo, on dirait que tu as sa moto, en tout cas, excusez biso, sans pour autant tout polémique, mais tout le monde est yeba. Pourquoi on a deux buts avant? Pour qui mieux qu'on a après? Mais on a deux buts, pourquoi Bozak toujours à couteau tiré? Tout le monde a jour, tu peux se voir dans le salon de Tumba. Tango salon Lutumba bien biso partir à Londres, on doit la PCR qui a mangé ma tête. Ah président, ndenge na moni ndenge na appel à moi na, président que moi soit na moi na, salon Lutumba. Ndazo de Kanisi tout à la délégation et qui ne ko remonter moral et papa papa Lutumba Simaro na Paris. OK. Alors il y a eu délégation mais président président qui disait que bon ça voyage donc les Brazza, on a nominé. On a eu chance on a ba oh, il y a un trophée, on a un trophée, parce que tous les gens ont un trophée, à ça là, on a joué on a Afrique Caraïbe, mais on a exhibité dans l'émission d'ailleurs, avant que nous parlions de oh, ils allaient, ndenge mabeli ça yemba eloko eloko oyo musique oyo tonga ba immeuble soit mituka nde yango voilà ah il biso voilà trophée nous na Brazzaville yango oyo ya Brazzaville yango Brazzaville yango oyo OK vraiment yango mais trop dit ça mais oyo biso to bato bamona yango de près to tangela bango yango donc ezali la nuit du mérite de mérite oyo la Brazza la nuit du mérite ça oyo na na tongo nango nde balutu matiki mais saxo yo ezali saxo moko il faut te battre eloko oyo parce que idée c'est quoi guitare ya franco ebunga guitare ya dewa nani ya nani ndiko kasande ebunga mais eloko tolingaki ebunga te location ya 75 ans d'âge na ye na 57 ans banda bana eloko oyo yango moni eloko oyo esomi tuka etongi baimele yango nde abandaka nango carrière yango original yango batela yango yango moto ozwi diquantité il faut tozwa eloko oyo ekende atika pa mokonzi ya mboka oyo omoni makambo oyaka nango Chaka Congo yango epelisaka moto baide na yo bandaka yango bien likambo ya guitare awa non oyo ya OK Jazz oyo tu banzembo oyoka ya OK Jazz yango oyo oyo abandango yango oyo wana azalaka mokuse azomona na casier azomona na casier parce que azalaki mwana moke abandaki nini na ye c'est ça. Donc saxo il faut ekende na musée national pour la génération future et il y avait que moi na ma tête vraiment qu'il faut honorer parce que à ça on est belé parce que tous les orchestres a édité presque tous les musiciens, hein, à part Nico Kassanda, Nico Kassanda président, à part éditer tous les musiciens, et à Kabasele, kaka Nico Kassanda édité te, hein. Nico, tous les musiciens a édité bango, Zaiko, Empire, Viva, Wenge, OK Jazz, tout. Awa, même dernièrement, Papa Lutumba nsima, soki oremarquer papa Veki azolela mingi parce que azalaki na baloba suka ya Lutumba nsima ayaki mpa na ye. Ezalaki maloba nini? Alobaki na ye azwa banzembo nyonso to abimisa yango, yango ke banzembo nyonso oyo ye asala na vie na apesaki ye yango ya suka. Oyo ya suka. Ok. Apesaki yango ya suka, ebima nano te. Abike nyonso apesi, asenga moko kopeka ata 1000 franc te. Yango moni ke pesaki yango, azalaki très choqué. Yango moni même na discours na ye na pali mpe akokaki te. Akokaki te vraiment, c'est ça. Ndenge olobaka, ndenge ndeko Polo Mokende olobaka, aimons nous vivons. Aimons nous vivons, c'est très très important. Quatrième posaka bakemanga na ame kobouge caméra na ye, omona abala yaka moke, yaka kaka na caméra, baluka bazo photo moko boye, eza photo moko archive moko très sincère. Telema moke, omona, omoni awa. Akozwango, akozwango. Le maréchal Mobutu, omoni tous les musiciens bazali ba franco, mais omoni awa c'est que mama nake devant ba franco, ozokomba ke voilà, je crois yango wana amoni. Ah ok, ya monene nango. Oyo omoni, ozomona bien président Kamangana, président Mobutu yeyo wapi, président Kamangana ye yawo, omoni ba franco. Batandami bango nyonso. Moto azoloba na devant le président public, c'est Kamwana Matete. Azali motu moko oyo asali mingi na musique, il mérite. Ndenge tolobi ke na 75 ans d'âge na ye, vraiment il faut ainsi ka mwanga nazo yango e mwana na ye. Ainsi ka mwana toza na conférence de presse awa. C'est normal, tozalaki alandi tel père et telle fille, vraiment. Très bien. C'est ça. Alors bien sûr, tokosola makambo ya PCA, bien sûr, Kiamwangana Mateta, tokolobela mpe. Osala bien émission parce qu'il doit parler. Oui, ye moko aloba. Il faut toluka ye. Parce que chance ozwi ete mosusu aloba nanu, parce que les gens ont tenté de minimiser et non le Kamwana Mateta. Kamwana Mateta azali mbongo te, mbongo organisation asala yango nini? Est ce que okende na immeuble oyo? Alors je crois que on va un peu essayer de trouver la vérité. Tokolobela makambo wana nyonso. Voilà, chance vraiment que tokoloba makambo ya vérité. Vérité. Alors question na bandaki nango. Bandaki nango, alors ntango biso oke Braza samedi, non, na ntongo nango. Bino boke samedi na ntongo? Non, non, papa Lutu bakufi na ntongo. Samedi na ntongo. Na ntongo biso tokende mpe Braza. Avant tokende Braza, bozosanga na esangi mpa ya vie nde ape toke Braza. Ntango toke Braza, mbala moko bamulu kutuba bo bazodirige mboka na monoko ya mboka, bawelisi epai ya premier ministre. Sika likambo ebandaki yango wana, lelo bakocomprendre. Ngai na dénonce nga bino mama Tiala mwana, ata mosusu comprendre biso te, biso te na makolanda yango. Nga mama Tiala mwana, mama Mbila Bele, Félix Wazekwa, baza na structure moko te oyo engagé baartiste. Le structure de musicien, c'est l'union des musiciens congolais dirigé par Mwana Matete. Je crois que ça comprendre yango te, c'est ça le problème, parce que moni que Donc mpo na Chaka Congo, fallait gouvernement eluka unico structure wana. Structure oyo bamusicien, c'est Justement. des musiciens congolais. Loto olongolaka opa ndeko na moluba, ndeko na mokongo, yango nala mpe sai sai na devant chef d'état asali comédie yango, vraiment eza malamu te. Kaka bino bato internet bokesala bochange titre otiaka Kongo afingi mama Tiala. Mais titre batiaka mingi, Chaka, ondire batiraka na kati ya maloba invité. Non, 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 mais non, papa, nayebisa botonga Tiala mwana azali une grande dame, azali parmi bagrande vedette IDC. Tiala mwana ela Mbila Bele ela ozomprendre ofinga pourquoi? Kominimiser bango te. Ngai nazali association de, je dois dénoncer, mais combat tobundi, je crois que moni ke Mais ntango so maloba na olobaki, basepaki nango te ke bango bakokende kuna te ntango baza structure te, ondire yango nde soki bango. Ngai nakobanga na bango pourquoi? Tiala mwana azali présidente ya dynastie Mutuashi, mwana Mbila Bele na groupe na ye, Félix Azeka aza na Cultura Pays. Il n'engage pas les musiciens. Ndeko na ngai, tosala effort to baide babengi administration. Tala Simon, Simon Lutumba aza wana, administration eloko mosusu. Même ntango tokende barene, bato tunaka: mais c'est toi, toi c'est qui? Oh, c'est moi. Ah papa, awa bima. Donc bakombo te. Kombo te. Il faut badocument ezala, tout ça. Maintenant, ntango tozongi Kinshasa, bake babandi barene na bango, barene continue, parce que il faut lelo babimisama ebele. Esika bato basagite, ntango basengi 1 million de dollars, bamoni eza mbongo abia. Awa mbongo eza awa. Mbongo ezali, projet bakende mpa ya premier ministre. Yango wana. Yango moni ntango Félix Aziza balobaki ke biso toya baba, eloko moko olobaki, ye azali architecte, biso tozali baba. Ta biso bamaçon nde alisa kominuse biso biso bamaçon, ye nde architecte. Moniki azoka motu na ngai mona boyi na kokota polémique wana. Ntango bake na projet ya, ntango bake na projet ya million wana nde mpe bisa bino, on va quand même équilibrer montant wana. Nde bakosoka na 650 dollars. 650 000 dollars. Yango même surtout bamise ebele bakowanga montant na ngai nazolobisa, parce que ngai nakei ti na banque na vérifiaki budget, ebimisaki mbongo wana. Maintenant bakokokenda solo na primature. Premier ministre, ngai moto kosima mbongo, premier ministre mbongo. Mais sikoyo ntango asala réunion, bakotisa biso na ngai te. Ntango akoti, ntango premier ministre akoti, aremarquer na sali ngai nazangi, abi otiaka Kongo, babeti minoko wana, abi non, ce monsieur là doit être. Parce que nga soki nayambaki Lutumba, ye lemaka Lutumba. Ce monsieur se bat pour les artistes. Ah, c'est bien ça. Parce que ezali. Mais maintenant sikoyo bango bayebi ke ya mbongo bi, ah, soki tata na yawa. Eza pasi. Eza pasi, baisole ngai. Bayebaki te nzoka premier ministre eza apesi eza ordre na ministre akiti eza batia na arrêté. Nde batia komona na arrêté nde jour J, je crois 2 jours avant réunion, fuite moko esalami. Conseil moko yebiso ya Congo mpo aza na kati ya réunion, abingi non, kebaka na mission, balingi yo te, biso kaka na salle balingaka yo te, faut faire attention. Ah, na solo. Oza moko kutanaki na ministère ya culture déjà? Non, na primature. Na primature nano, ok. Maintenant mpona teste bango, na monte scénario oyo bamonaki mama tiala mwana, mais nde sikoyo akomiteka sikoyo. Alors nga sikoyo na nini, na salle de martyr, natie kiti liboso ya salle de martyr. Ntango ye na salle de martyr, nayebaki bato nyonso oyo baza koya na réunion wana, bayebaki te ngai nazali. Sikoyo ntango moni tiala mwana aza koya, mbala moko natangi kombo na ye na faire. Otala réaction na ye. Mbala moko es'enflamme: ah papa, yo fingi biso. Nga mama, ngai nafingi te mama. Nzoka ngai na plan na ngai nabimisa ye oyo azalaki na kati na nini. Donc piégeaki ye. Na piégeaki ye. Makati yango na niveau na yo te. Ngambo tine koloba mama, mais niveau yango nzoka mama tialamaki mayele makambo yango. Nzoka ayebaki niveau bakoyiba mbongo oyo ekoki kosala makambo tumba abike ya niveau na ngai te. Vraiment merci na balobaki. Mais Frank, esanga mpasi nyonso kwa bato mingi na makambo mpo Lutumba Simaro bakoma na ndako Lutumba te, bakoma même soki même lelo bato basalaki soki émission de kono Yves barembesaki remarque ba Lutumba bakomaki tokomota esika moko na bango. Bango bayebi vérité comment je vivais na vie na bango, na papa na bango. Moi, j'étais dans la chambre, tout tout tout. Même papa Patrick Mangasa oyo bamonaki image oyo, yo finga vie, même moi koberika bango. Kofinga, c'est quoi? Neti moto revendique droit na yo pa Lutumba nsima ntango akendaka poto oyo avoisin malade liboso asaka démarche, atindaka 2500 dollars oyo na président ya na chauffeur ya président Kemanga na Francis, toyaki Francis, nakei so mpe ndako mbala moko wana abelaki. Mais oyo tosalaki de noir 80 jours oyo ya 80 ans na ye. Ezalaki projet. Projet oyo ebimisi mbongo na showbase, tozwaki, azwaki 20 000 dollars par président na showbase. Mbongo comment nga nazali projet nase retrouver, parce que mi bacomprendre te. Je crois nini moto nango te, moto akoleka na motoki na ye na mayele na ye wana ezali deux pays yango droit de propriété intellectuelle. Ntango na revendique te, ntango na banduku akile vie nani mwana esala Motumba abenga pita pole vie limbisa papa, eza entourage, c'était l'entourage vraiment ke benga na vie tobengana esu te. Bobongisaki na bino, ekomaki nango bien. Très bien. Mais tozonga sikoyo na organisation, omona comment le Congo vole le Congo. Mais parce que bamusicien mosusu badénonce mpe chaka. Yoka, comment le Congo vole le Congo. Comment le Congo vole le Congo. Le Congolais ou le Congo? Le Congo vole le Congo, kasi mbobuti na Congo. Congo ye moko avi bien. Alors Chaka Congo, bamusicien badénonce mpe babi yo oyelaka mingi baprojet, badossier mingi, okendaka ata moto atobela bani babi osinisaka bato contrat po ba 30 ezongaka ya yo. Donc moto ata tobela ndenge nini, ata aza gravement malade, soki kaka mbongo ebimi na gouvernement, chaque aza na droit ya 30. Vraiment, c'est là où le bât blesse, que yo ye na se ya mbula, yo na mopepe mpe nani. Naye na mutuka. Essence bape ofele. Te. Mais tozonga na côté organisation, na côté organisation Lutumba Simaro, tout le monde na côté organisation, nous sommes payés, transport na biso. carburant na biso, kolia na biso, nous étions payés. Certainement. Bongo bafinganga pourquoi? Parce que ezali travail. Mbongo wana awa toza apesa sokoda, eza droit d'auteur artiste te. Eza te concert moko mame waso abetaki esika production moko botoki ezwa ndenge wana, non. Eza avec nos relations, oyo barelation toza nango. Exemple, yo ofandi likambo ngai nayebi yo, exemple 1000 $. Ndeko na ngai, oyo yeba euti te. Je crois moto azalaki na mauvais message wana ali leki na biso nani, Jipe Masamba. Soki tokanisa ntango mami waso akufaki, tozalaki pakosiko bango losanzola ngai na bajournaliste basalaki ba oyo mama Linga. Mama Linga, ouais. Mama Linga, non, mama Linga avait raison, parce que kolanda eza baniongo te, eza kobondela moto ofandi bala tongo te. Pourquoi tosenga bato ba biso mambongo wana? Kobosa bango te. Normalement, me bato afandi na poto bayebi bacharité, bayebi ba UNICEF, ba Croix Rouge, bato basala yango, ils sont payés. Mais comment kosala démarche? On peut dénoncer ça na tosala plan média, bino toleka gratuit, mais na RTNC, la chaîne, Tofuta mbongo. nous payons. Mais kasi bakolekisa ofele. Mais mwana mame waso nani, Générose, alela na RTNC po aleka boye, aleka RTNC, aleka na émission. Je crois que c'est faux, un faux débat. Ezali mosala esalamaka. Soki tobebisaka, babe yango soubassement na biso ebebaka nde makambo eliaka. Nde moyaka te. Mais bayebi ke non, avec sans danger ekokoma. Exemple, sur la base, sur la base nini te, basala sur la base akokoma ndenge mabe. Soki bapemisi biso 8000 $, na 8000 $, bapema combien? 50 $. Bapesa 50 $ pamba? Na 8000 $, na 50 $. Napesi pete oyo atika mikanda 20, napesi likambo ya mwasi asunda base 20, atika 10 $. On asalaka eza mpona mbongo te. D'abord l'amour du prochain, la compassion, comment sauver les honneurs des artistes oyo vraiment azali oublié. Lo Ngadi ya Ngadios amoni mabasa, ayebi yango bien, ayebi comment on a pu sauver Ngadi ya Ngadios. Tobikisa bato ebele, bato ebele même ayaba mayoni malgré akende kufa na poto, mais on fait beaucoup de choses. Donc ezali démarche pour lola aider bandeko na biso. Donc mpona Chaka Kongo, bakizako pour rien? Non. Parce que oyo bakizelaki yo avant ki ba 30 %, yango mpe bango bazwi na matanga ya Lutumba. Nalobi ya papa, tout le monde toza wana, tokufi nzala te, tozangi mwa transport te, tozangi eloko kolia te. Donc nyonso wana ebimi na 650 000 $? Oui, tout le monde. Mais eloko ozomonaka, esika ezalaki organisé, batie comité moko élastique. Ndeko na ye aye na ndeko na ye, ndeko na ye aye na noko na ye. Plus grave, arrêté esalamaki na bato oyo bayebaki arrêté, ape arrêté, babaki susu bato oyo ape arrêté. Ah bon? Mbona tu basasi kosasa moto, basasi kosasa ngo losama. Mwa eloko moko oyo nakoyebisa neni bisa nani ke matanga Lutumba Simaro yali humiliation ya bamusicien congolais. Mais ebandi ndenge nini? Un journaliste, bajournaliste bakoma de ebi ke na report natali boye, ngami eza impossible. Mamile yango DJ cortège, ngami c'était monde à l'envers. Oh, mais baza bachroniqueur, bajournaliste baza, toza na commission moko. Nous sommes des chroniqueurs de musique. Non, oyo akufi azali journaliste te. Mais bino bajournaliste bakufaka, biso mona tozalaka mpa na bino. Na boyaka mpe quand même. Boyaka, boye bomoni mbongo. Mais soki toyaki mpe te, bongo ozala ndenge nini? Non. Boorganize matanga bino moko sans journaliste? Non, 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 commission ya presse ezalaka trop néglige jamais presse. Neti Pole Mokendi, ntango oyebi te, Pole Mokendi, il s'est battu banda création ya bana. Ok, asali biloko ebele papa Lutumba, mais elingi olakisa te ke lokola yo wana ndeko général. Non. Mais so wana ndeko mokonzi. Bazangaka te na bafamille. Lokola nani oza mokonzi kote nini? Te, otanga kombo te. Voilà, exemple, ndeko na mokonzi wana akufi, abike non, azala na pete confiance Frank Samai. So azalaki soda armée, etikela yo ebembe wana oyo organise. Non, c'est l'humiliation, c'est humiliation basali biso. Le pays est mal dirigé, le pays est dirigé par les langues, en langue, en langue amwana etu lwako nduku yangu kuya kwanza. C'est ça le mal de Congo. Makambo ya nani ya Lutumba eleki na monoko ya mboka. Mais Chaka Congo, mpo bosala commission wana, par exemple tomonaki président ya comité ezalaki Problème Mokendi, elekaki na vote te. Non, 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 non. Ntango biso take bango, todénonce yango, baza très aisé. Qu'est-ce ont fait? Batie mise akiti déjà présidente ya commission d'organisation. Batie trois vice présidents kemwana bateta, batie gouverneur ai ke bafiba, batie délégué ya ministère qui a comme des trois vice présidents rise bazalaki, batie coordonnateur. Pole Mokendi. Ok. E bato wana baza mayele moko impossible. Lo batiaka bato les trois vice président wana baétiquette, mais c'est pas eux qui dirige. Ok. Po bango mpo bakotuna bango likambo te, baza bakonzi. Yebi mboka oyo, ah, non non, amoni basa osi mboka te. Mais chaka, soki makambo eleki nango bien, ata mitu ya bato oyo baorganize yango, soki eleki déjà bien, seke tobetaka maboko. Yokana bien te, tokende tozonga naza kodenonce na kote kononce. Tokomi na aéroport wana jour enterrement, ah, jour corps eyaki. Sikoyo bango bakanisaka ke bango babakonzi, nzobe te. Tiaka Kongo aza motu moko ya angle opposé. Bango bazokota, ngai nauti ya tarmac, nazobima. Odusolaka bango ndenge nini? Chaka, bakamwaka. Ngai nakomi liboso na bango na kati ya tarmac, esika vi azokita. Oyo le président okende benga ye, président kozanga te. Nde bamisie kutu mawa mingi, à part Werrason. Werrason mpo azalaki prévu abeta na na Triomphal. Redi Amisi, président nzoka azalaki na kati ya salle d'honneur. Ntango azotoke, abike no yo zo kende kote ya liboso wana nde retard esemaki osika wana. Mais en tout cas na remercie quand même que ndenge makambo esalaka report, Frank sanga mama mingi, mami azodirige corbillard, mama kele na kiti. Mais bino mo baartiste bozalaki na bino te? Ezalaki planning déjà. Babengi baartiste, bazala ke devenir kutu babitiaka koko attention kofilme te. Okozwa po ngai nazalaka na je na caméra nga caché, nozo afilmaki bango. Ozofilmaki bango? Kala. Bon, eloko nini edérangeaki yo? Mami nazo dirige cortège, eza mabe. Tolongwa wana, tokemi na Triomphal. Na bongisi micro. Bongisi micro, papa. Oh, vraiment, Sandra Bumba, Sandra Bumba, mwasi na nga, chéri na poto wana, Sandra Bumba. Oh, mwasi na yo? Chéri na mon cœur. Oh. Wana tema Alain. Wana mwasi na poto. Alain Bumba. Alors maintenant, ntango, oui, Angèle Boki, vraiment Angèle Boki ozali, ntango tokomi na Triomphal, bato ya Likonzi Protège so bauti mboka nini toyebi te. Olikundi bazalaka awa te, bato mboka? Nayebi te, bayebi Kamwangana te. Bazo empêche Kamwangana akuta kobila nanga na mise. Colonel wana alobiki non, bakolo matanga nde bango nde. Après nini, scandale nde toki. Ntango tokomi nani na cinquantenaire, corbillard ekoti, bakangi sikoyo porte nani, Kamwana aleka te. Kutuka Kamwana nga bima, mais ye nde kolo matanga, aleka te ndenge nini? Bolekisa ye lokola mboka. Otomboki, et puis mpo kotomboka, reproche kotomboka mingi. Mazomi bozwa ye, ma papa. Bakanga yo? Oh, bakanga ngai, bamemi nga, babwaka na jeep. Nzoka ntango bazomema ngai, bapolisier miyibi. Bazozwa. Si bakotaki na poche, bakangi ngai. Bango bapesaka monga, alobi non, wana mutu na ngai ti ayebisi kole balibele ngai. Ntango nakomi na salle, na remarke boye, mbongo bapesa ngai eza te. Nayebisi chauffeur ngai, chauffeur, yebisa président bayebi nga mbongo. Nzoka président Kamaka azalaki na 6e sens, abi soda abomaka mutu na na soni. Na ndenge nayebi saka koko leso azalaka nango mobulu ebima kuna nde nazoki bakolongabi boyibi nga mbongo. Namona ezalaki na mutuka, saka yaka combien ça saka? Non, c'est moi qui paye. Soki boye te, ndeko na ngai sama bebi, bapolisier na biso bazoki biso soni vraiment. Koma azomema motu boye, nzoka liboko selekaki. En tout cas non, mboka te. Alors, ntango soki bokomi na cinquantenaire? Cinquantenaire ezaka mango, azongisaki mbongo wana 150 dollars. 150 dollars. Azongisaki mbongo les événements, tobongisa pas les artistes. Ah, ok. Azokopana toyebisa bakonzi ya police, topesi général Songo mbote. En tout cas mate continue. Soki okangi mutu, faut opesa respect, vraiment que papi Maibelanga Odon Kisonga, en tout cas Odon Kisonga seki papa de donné on est en tout cas parti kotinga papa na biso Ado Panzu, que ça fait mal, bapolisier biso ndenge. Maintenant toye sikoyo jour ya Te, na cinquantenaire, corps ekomi na cinquantenaire, kuna kaka ezalaki bien organisé, mpo nga mona azalaki sur place na kati ya salle. Nga côté d'abord bayibi nga mbongo na policier, parce que so batie tembe nga, moi je te au moins voler l'argent par des policiers oyo bazalaki na entrée ya hôpital du cinquantenaire. Hôpital du cinquantenaire, baconcert, parce que moi le policier wana Nalingi kosala mabe te. Parce que nga na okende mpe bato yango polisi akomi ngulu. C'est pas important. C'est pas important. Alors, Chaka Congo, tokende mwa mbangu mpo tozwa mpe dossier mosusu, tozomela mingi na dossier oyo. Yo moko mpe oza membre ya comité d'organisation, ntango ozolobaka makambo eleki mpenza ndenge fallait elekela te, donc na yo moko mpe oza na kati ya Non. Oza responsable. Landa bien, nga parti ya stade Martyr, à partir ya comité nani, mokonzi batelemi wana, abi mona biso oza na salle awa, toza na élément plus dangereux, c'est Chaka Congo. Donc nga azalaki surveiller, basurveiller mouvement nyonso tout. Mpona nini? Bayebi yake ngai na kobomba bango kaka. Po yo olobaka mingi, obimisaka basecret ya kati, basecret mosusu babimisaka te. Non, non, non. Basecret professionnel. Il faut tolongwa na niveau soki eloko ya yo te, ya yo te. Moi mabinga koma bacommentaire wana, soki vous avez une preuve que Chaka Congo atindaki par la transfert, par la transfert, son preuve que Chaka Congo wangana atindaka, exemple 10 francs mpona kokodioko mpona premier waso, non. De toute façon, nasala effort moko neti awa nga nafanda inane awa, so na problème même mwasi ya papa Kemangana, mama Gerise, oyo kama ndako nanga alalaka na naliaka na nga. So j'ai un problème même na poto, vraiment que na remercie mingi oyo babengi mama nanga Clotide Luzei, mama Clotide, mama Clotide Bon Luzeidio, évangéliste Lusa Adélaïde, Lusa Adélaïde. En tout cas batikaka nga te, vraiment que merci. Eloko esali biso mpasi mingi, tokende na Palais du Peuple jour événement, c'est là natangisi ma miso komona comment bamisi baki humilié na kati wana loge, loge na nsima wana. Nayesi mamilela, mamilela moni biso ya musicien, ntango bakundaka biso, avant bakende kunda artiste, bamusicien bayaka bayembaka, basali yango te. Boentouré cercueil, bozoyemba, bozolela. Esalamaki te vraiment, parce que ozomona ke même babase oyo ezalaki journaliste base, même bapolo. Biso tozwaki ya photographe, journaliste ya photographe, donc côté komi, côté bajournaliste koloba te mpo kuna foutu. Babadge mal organisé. Bapolo na bango, même oyo babengi même mosusu bamonaki baimage oyo ya pas des artistes, omonaki c'est moi qui a fait organisation pas des artistes. Omonaki comment que occasion ya pas des artistes kitoko, même vraiment problème okende bengi ngai na butu ape félicitation. Non, je sais beaucoup de choses, il fallait quand même ape nga moi respect, mais vraiment que côté wana vraiment na remercier bango ndenge ape nga. Vraiment c'est moi qui a organisé événement ya Lutumba na pas des artistes, mais na kati ya salle, ndeko na ngai, seso passe mingi, surtout omonaki discours mongana bateta aleli, parce que aleli pourquoi? Maloba suka ya Lutumba ya mpa na ye, Lutumba ebisaki no zwa banzembo oyo na kabili mpe ndini ayebaki na ye vi ayebaki, parce que même ngai jour Lutumba simera kufi ayebiseli période ntango nake na ndako Lutumba, bayebisi papa Lutumba aya na chambre, abima eza te, bayebisi no chaka akota. Nga nakoti na chambre Lutumba, nga na fin na mbeto, natuni vie maladi azobela, vie ayebisanga vérité. Nde à partir de là mpoka nabelisaka bi ah vie match jour ezobeta mpe nga vie natanda mpona nefandisa ye odiki sunga ayebi bien, nazonga kofandisa mingi na poka nyonso mpona koremonter moral. Ake na salon, namona guitare ya vie efandi bi ah guitare oyo franco ebunga ya nini alobaki liboso ebunga guitare ebunga nde likanisi ya kokende ba président ki bon tolobela mwa mingi. Mais sikoyo Chaka, tokende mbangu ko Chaka Congo, matanga esi esili, nyonso esi eleki, makambo nyonso eleki. Lelo oyo soki faut tosala évaluation, mbongo nyonso ezalaki dépense, bon bon mbongo te tolobela mingi ate mpo ate tolobi lelo ti lobi eloko changer eza te. Ekendaki. Yo mpo ozwaki part na yo. Te, mbongo esi ekendaki. Le voleur a volé le voleur. Vous comprenez? Le voleur a volé le voleur. Le voleur, le voleur. Moyibi ayibi moyibi. Po ezalaki opération Lutumba business. Ezwi ezwi. Oye na facteur lokuta eleki kaka. C'est pas possible. Na kiti tofanda fo agence. Oh. Na kiti ofanda omonaki c'est agence. Agence nde koluwa yango. Eh, le biso mise te ba kiti te. Tant te ba luwa tant te. Ndeko na c'est malheureux ce pays. Mais tomonaki motu moko akwesaki mbongo jour corps ezobima na morgue. Nga azalaki te, nga azalaki. Ba 20 000 francs epanzani, bato balokoti yo mbongo ya koluwe batante mpona ezalaki mpona place nini ose mpona place des artistes. Ah, po... Na entrée morgue wana, moto moko atie bo mbongo, ministre apesi ngai mpona louer batente yango, bato bazwi wana se. Donc mbongo epanzanaki lokola eloko mosusu mokolo wana. Ngai balutumba mpe bazali bana na émission oyo. Lutumba alobaki ebembe na ye, leta kunda ayebaka. Balutumba bake koyebisa na commission ke moni na ndako ya Lutumba, ntango ebetaka mai etonda kuna, basime ebeba, bakiti ebeba, bopesa ata mwa 500 tozosomba bakiti, mbongo eza te. Bango bazwi combien, famille? Non, au départ oyo bazwaka biso 7400, wana nayebi, na nsima nayebi te. En tout cas, sur 650 000 dollars, donc on dirait bakanisi. Nayebi te. En tout cas, nsima oyo bazwaka liboso bakoregretter. Mais na remercier le délégué chef d'État, papa na biso Vital Kamerhe, ayembaki bango, ayembaki merci. À part ça, eloko regretter mingi, c'est bamusicien ya bana oke bazalaki na transport kokende nango. Il y a un musicien, biso ntango babrazzavillois, ntango bazalaka problème, gouvernement Braza ezwa biso en charge, kolala na biso, kolala na biso. Mais awa lokola commission ezalaki na musicien te, bamusicien bayawa, Michel Boyibanda moto azwi en charge, c'est Kiamanga na batela Limiko. Mais il y avait l'argent. Et biso ntango tokendaka Braza, gouvernement Braza ezwa biso en charge, kolia, kolata, kolala, mais moi mpe toza tozongaka. Mais lokola bayebaka mwana te, en tout cas yango je crois oza occasion na budget ezalaki, budget ezalaki nasa makasi. Lokola apesaka mwa malere, lokola bimokizi oyo azonga okotole mbala moko. Tome kolobisa moke nano. Ye nde vice président ntango oyo nalobi nabangi, parce que lui va vous parler sur cette commission oyo efali mosala kitoko na makambo oyo. C'est commission ya musique. Ata musicien moko alingi ya télévision wana azwaki kutu, bazokamwa delone makanda. So musicien abeti, azwi enveloppe, bazokamwa boyeba kamwe vraiment. Mais vraiment merci, mais on doit dénoncer ça. Tosala bacommission quand quelqu'un est vivant, neti wana edenga toketala papa Brazos indépendant na maison papa Lufa asalaki parfois tokesa omona koma basala mete ya mabe. Bango bayebaka solo là où il y a l'argent, là il y a l'argent. Oyoki baye français komi laye ekomi monoko mboka, mundako, munduku wangu, ndugu wangu, omukazi wetu wana ekomi monoko mboka. Mais sika niveau moninga azobela, niveau mona. Bato bacritiquer bino mpe tiaka bino so bosopanaki kaka papa Lutumba pendant bakufaki na même période, deux artistes ya minene, papa na biso Liyolo. Tomoni kote kuna bokenda te parce que kuna lisolo ya mbongo ebetama te quelque part. C'est pas abimisaki mbongo ebete Liyolo, c'est la famille qui nous a rendu un mauvais service. Neti Liyolo azali vieux aconsidéraka mingi, moni esika na ye ti na bondi na bango kola Liyolo ya na pas des artistes, tout ça plaquette na ye balingi ta telefone soki obengi bango, fermé, fermé. De toute façon, bon. Ado famille elingaki ye bango bagérer makambo wana, basali batanga na bango. Moniki même bato ebele bazokama neti do bakundi ye. En tout cas, eyaki impact moko te vraiment que merci osuivre vraie information. Mais mbongo, en bref, mbongo eyibami mingi. Na makambo papa Lutumba. J'ai des épreuves. Mais mpona organisation générale, soki yo omilongoli na comité, otala na mosika ndenge toleli papa Lutumba mpe na ekundameli na ye, okoloba nini soki faut sala bilan? Eza positif? En tout cas, c'est la première, le premier artiste oyo baleli lokola Lutumba Simaro banda bamisusu bakufa, asusu bakufa. En tout cas, bar c'est Lutumba Simaro. Donc même papa, même papa Wemba te, ye ya Lutumba eleki. C'est très haut que eka Obama anelitama, anelita vraiment. Mais atata alita bembo mpe apesi mboto, baprocès azongeza na poto, bamoni oyo esalami. Titina Al Capone apesi mbote, egra mosenge, grand mbote mpo ozali que c'est le moment bamusicien tozongisa unité musicien congolais. Est ce que oza sûr ke kosimba lisusu? Ekosimba parce qu'ils ont ils sont conscients maintenant, ils sont Maïche ekenda wapi? Non, non, unité musicien congolais ezaki monga na te, eza lisanga. Mais lisanga kosangana, bamusicien mosusu balingi yango te. Nga natuna plusieurs fois baartiste ebele lokola bamonstre d'amour, alobi bozela biso tosanganaka lisusu te, tolinganaka na mitema. Bamusicien ebele balobaka ndenge wana. Wana faut féliciter Imiko, comité ya musique, remercier Delio Makanda. En tout cas tola libanda, on a fait un grand travail pour la musicien. Mais ozo remercier ka président Kamanga Matete, mais pendant que ba sous comité, ba sous comité ezalaki ebele. Nako remercier su Pole Mukendi na imité na ye, na respect apesi na président Kamanga Matete, parce que ye na ye balosimba te. Na remercier quand même soki oyo kitoko va Pole Mukende vraiment ponga tous les jours na pe ba conseil kabi attention, ne pas des années soki asala akeba te anga simse touche. sponsor ya na podium, nzo podium ezalaki nango te. Remercier Miss Bantu, mama mama Wanuke, mwasi ya Manok Waku, ye napeki instrument na nuzako ebetaki. Ah bon? C'est des contributions ya Manok Bébé Feli na Miss Bantu, mama Wanuke. En tout cas merci papa, papa Bébé Feli, bango napeki instrument mpona et honoré pas des artistes. En tout cas vraiment, à part ça, les messieurs Boumé Kalamu azalaki de cœur avec nous. En tout cas merci tous les musiciens. En tout cas le moment est venu tosanga na kati ya Unico, tozozala eloko na biso, parce que tokotisaka mpe, c'est là où le bas blesse. Les ministres, les artistes, tout fait, fait sur les artistes, hein, Dominique Mwa mosala na Londres, bakotisaka te, tozama coutume. Mokolo nini kasi Chaka Congo, baartiste bokosangana? Parce que mingi bokomona bambongo na tieno na kati. Mokolo nini bokozwa ke no Chaka lali? Yo sala effort, mona mpezaki banga mpeso makambo ya Koffi Olomide. Koffi Olomide anane marre na polémique. Anane marre na polémique. Soki biso tokoluka yo, ezalaki justement totala to ensemble bandeko baza libanda ya mboka, po tosala mosala oyo mpona biso te, mpona bato batalaka biso. Baquestion mingi eyaki ezalaka eutaka mingi libanda. Yo oza moto na vérité, toya tosala évaluation ensemble, tosala bilan et puis toyeba si réellement nyonso eleki malamu, motu moko azali frustré te na kati ya comité nde bosalaki wana. Justement elobi biso awa Chaka Kongo yango wana. En bref, tokotikela mpena micro, edétailler biso. Bon, en tout cas, moko moko du début jusqu'à matanga Balutu Masimaro résiste ya moko commission ya musique, ok, blessé moko te, incident moko te, positif. Mais côté organisation, en tout cas bafoire makasi, bafoire makasi. Mais toremercie surtout, toprofite kopesa mpe pesa République, papa Félix Tshisekedi Tshilombo ahonoraki biso. Toremercie mingi vraiment ke na acte asali, ke papa na biso Félix Tshisekedi zongisa valeur ya baartiste congolais. Vraiment ke lelo toza na projet po honore biso tata oyo, eloko oyo ekoya pa na yo ezali Kiamwana Mateta, bientôt 75 ans na ye, 57 ans ya carrière carrière na ye. To honoraka te bato ntango bato bakufi. To na besoin papa Tshisekedi, papa Félix Tshisekedi, ozwa eloko oyo ntango Kiamwana aza vivant. Chaka Congo, artiste en danger ezali mpona bamusicien kaka te, mpona bato ebele. Mais tomona na ngambo baartiste ya baartiste comédien, soki bazwi likama, par exemple ya liwa moko na bango akei, basorganisaka bango moko, bakundi ndeko na bango. Pourquoi pas esalamaka na bamusicien? Biso esalamaka bongo. Mama Ewaso asalaki yango, biso tosalaki yango te. Mama Ewaso? Oui, c'est ça. Mais osa artiste te, aza musicien. Non. Aza comédien. Oui, même to na ka moko. Te, basangisi, bacotiser, bakundi. Mponi bino bokotisaka te, bokunda sans gouvernement? Bakotisaka, mais ake wa Lutumba ayaki très haut, c'était très haut, ezalaki monene te. Papa wana okoka te, waki ngambo. Yango mama Tiama azalaki na raison, azalaki matanga niveau no te. Ayaki na niveau na ye te. Na niveau na yo te. Niveau na nga te, ana raison, parce que niveau oyebili mbongo kuna eza niveau na nga te. Oh, matanga ye likolo makasi, gouvernement azwi makambo. Yo Chaka Kongo, yaka kaka na bakaye, bokotize, bosala boye. Yango alobi niveau na yo eza na se. Ezalaki niveau na nga te. Mbongo ebimi na État congolais, parce que niveau ezalaki ya moyibi nde bayibi mbongo na matanga Lutumba Simaro. Comment bamusicien bosenga cachet ba 15 000 $? Mpo obeta na matanga. Papa, tika tika émission na yo. Merci. Chaka Congo qui ne met jamais sa langue dans la poche. Je pense que bandeko bolandi, Chaka Congo, président ya ASBL Artiste en danger. Il faut là. Parce que moninga no alali, osenga mbongo. Biso kasi babeta kofele ti. Ofele wapi? Na mise chrétien. Deno makanda, ah deno makanda. Deno aza. Deno na aza benga deno nani. Benga deno. Après ce porte biso ngaka kozwa likambo, benga deno. Porte kozwa ya bato balandaka ba émission yo bazwa. Donc soki mpe mbongo eza te, babeta te. Nalobi deno makanda aya awa ayebisa ok. Deno makanda. Tous les artistes. Ezaki ya Mwangana abongisaki ba enveloppe de tous les orchestres ebetaki na matanga Lutumba Simaro. Donc liste tomonaki wana oyo président ndenge makana aza oyoka biso, aya nanu apesa biso information wana que c'est vrai, tous les artistes qui ont joué na obsèque ya Lutumba Simaro ont touché. Boleli papa Lutumba te, mbongo moteleli papa Lutumba. Bo bayaki kosala nini? Mbongo moteleli papa Lutumba na ndenge solo boye te. Bango bayebaka solo, il sent l'odeur oyo bonbon Thomson toya te. Toya te. Merci donc, merci ko la première dame de Lausanne. Grand merci également la première dame de Lausanne, motema ya fait na biso ko Belisha, ba parents ya Ridja Andy Luwa n'a pas comme les autres. Merci également mon vieux, le plus beau, le plus élégant de la ville de Birmingham, José Moulumba. Le cœur de Béni Barcelone. Grand merci maman. Grand merci également à celui qu'on appelle mon vieux Gauthier Mascotte, les boss idéal, notre sponsor officiel et légal, Noël Okito, Mr. Uptown. Never give up. Merci beaucoup également. Après, bino fait que c'est mascotte, moi, polémique. Parce que hier, il y a ça de côté. Parce que hier, moto azalaki oyo azalaki chargé ya finance ya bamusicien tous les musiciens oyo otuna question tuna eza mosusu nakosi ese bamusicien baleki na podium azwaki tuna kuna tuna ye. Bonjour papa Dieudonné. Bonjour. Alors biso awa toye kosala koluka polémique te, toye mpe kofinga moto te, toyoka toloba parce que moni papa Lutumba azalaki artiste moko ya bacongolais nyonso. Toloba ndenge wana bazo baza libanda, ah kuna makambo eleki ndenge nini, to bajournaliste opesa bango information. Alors biso tomonaki baartiste, liste ebimaki déjà oyo imiko esalaki presque 30 orchestre, bango nyonso babetaki. Oui, la plupart, bon, non, ils 30, ils 43 orchestres. 43. En tout cas, la plupart 43 ne sont pas prestaki. Bah, écoute, na bango fele, bah, papa Lutumba kimia. Oui, bah, les bon, ils ont kaka transport, hein, pour encourager mon transport. Ah, donc chaque Congo nda kena ngondele sambo ba beta te. Bon, nayebi te conseil mosusu ye mpe asolaka na baartiste mosusu mosusu de baartiste mosusu balobaki na ndenge wana, mais elonga nayebi kaka ke oyo ezalaki transport, bien sûr. Est ce que oyoki artiste moko aleli? Ah, mais bon, ndenge bayelela papa Lutumba. Bon, ezalaki dei, mais pesi moto akozwa mpe makolo te, bapesi quand même mwa transport azonga nango ndako, nde ezalaki yango wana. Merci beaucoup, Dede Matanda. Chako, donc moto na moto azwaki enveloppe na ye. Transport na azwaki parce que ya code okode transport otia 2000 $. Transport. Wana langage codé. Ya transport bato te. C'est pas possible. Pour pas dire conduire à Londres, transport. Eza 2000, 3000, transport. Transport kaka. Chako, merci, tokomi na suka. Topesi mpe ndeko na biso, bien sûr, Diezola, patron ya City London, agence sérieuse et rapide. Diezola, City London, Guy Basket Kafuti, deux continents, bientôt à Kinshasa. Un grand merci également, Bandeko à travers le monde. Mamina Masengo Biata, je pense également à toi, Bandeko à travers le monde, Boulingara Biso, mon vieux Willy Caps Kintela, et puis mon vieux Roger Kinkani, mais c'est ses condoléances, tout père, papa, grand frère, et Eza Marambo. Courage, et puis, question de me représenter. Tchako, tu as suka, na Marambo, tu es qui est incriminé de l'autre côté, tu as kimia. Non. Vous avez chaque allié qui mort côté. Tout le combo bimi kutu te. Non, non, kuna kutu kana zakwe kamunu ngai te. Bango ba yeba zo potela kuna, bango ba yeba conscient. Même problème okende na pas de peuple tomboki, mais j'ai beaucoup donné l'argent. Je ne vois pas. Ngai voilà. Faut vous aller voir vraiment que merci que va comprendre que chaque tour asukoli maboko pombe Félix Tshisekedi maboko pembe Chilombo. Alors problème te. En tout cas, merci vraiment que na bato basoutenaki famille ya papa Lutumba Simaro. Ah, c'est bien. Beaucoup de soutenir atiki bana Salon Lutumba, Jean Lutumba, Marie Pauline Lutumba, baebele vraiment, je vais dire baebele. En tout cas, bozala soudé, papa sakei. Bino baartiste bobosana mpe bana wana te, bokende libela te. Nga nazala pembeni, nga nazala pembeni na bango tout le temps. En tout cas, merci. Merci. Charles émission etalami mingi vraiment que il fallait ozwa papa ki ya mwana mateta. Tokoluka ye. Oluka ye vraiment que ye wana aleki auti bureau, ozwaka live kaka, ozwaka live, ozwaka mbala moko, ozwaka ata moke. Président, bonjour. Bien koza na mosala, tosurprendre yo. Ona mosala moyen te mpenza, moyen te, moyen te, na se préparé te, pardon. Si on a tokoluka yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, président. On a pesa mosala parce que bana émission lelo mpona asalakisa ke oyo asalaki na commission musique. En tout cas, faut le féliciter, hein. 75 ans, c'est beaucoup. Ouais, azo continuer, toujours actif. Asiki ya Mwangana, Nicole Kia Mwangana, Veve Kia Mwangana, Kia Mwangana, en tout cas, c'est 18 mai, sauf imprévu, sauf changement, tokofêter 75 ans ya papa na village Etemba. Topesi Kayembe Chetemba Chetemba merci na oyo osala mpona sans danger, ndenge osala mpona baartiste. Wana baide na yo. Kayembe Chetemba, tosalaki fête ya Pepe Kale epai na tokali motu wana pembe na biso. Kayembe Chetemba, tobosanaka te. Merci Kayembe Chetemba, osala mpona baartiste vraiment, Nzambe apambola yo vraiment. 00243 81 657 0958 00243 9 92 30 43 40. Hein? Puis de Lausanne semblait oyebi numéro wana en tout cas vraiment que Patrick Chassi Basu nayebi ke mwana Karim Maswangi en tout cas kolela te mbala oyo maboko pembe. Merci Chako, mbala maboko pembe. Merci beaucoup les messieurs. Ezalaki mbala bafingi yo te, oyokaka mpe ya yo. Merci. Alors merci à Chaton Kolo pour la réalisation et la prise de vie. Merci à Ozengalina. Merci également à vous, très chers abonnés. Vous avez à travers le monde. Abonnez-vous massivement sur Africa Info. Nous avons aussi une page Facebook, Africa Info toujours. Abonnez-vous encore massivement parce que tous ça, au Kabola ensemble. Nabino, tout ça, bino musala. Biso bana misala nabino, tosengi bino, tous là toujours ensemble. Merci à vous et à très bientôt. Au revoir. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura.